Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Vraiment, j'ai une triste nouvelle à vous annoncer. Hein. Une triste nouvelle. C'est triste du côté du pasteur Moïse Mbiye. C'est triste du côté de la famille qui a perdu des membres de leur famille dans un espace de 3 ans. La nouvelle dit que pasteur Moïse Mbiye abomisi deux personnes na libota moko, c'est-à-dire que les deux personnes là baza papa moko, mama moko, abomisisi bango na espace ya 3 ans. Ces deux personnes wana azali pasteur Ben oyo babetaki masasi na, pardon, na Joburg, na Afrique du Sud, na pasteur Clovis oyo azalaki cordon na église ya Cité Bethel. Naza na video à l'appui, nazwi yango epai ya Matondo. Ye nde moto aye nango, ye nde famille contactaki mpo alobela likambo yango. Mais ntango nayoki ye, je me suis dit ya grave vraiment eza nango wana te, eza nango kaka ke il faut bafandaka bayokana. Naza na video ya la grande dame, naotiela bino yango, naotiela bino mpe video wana mosusu ya nani, ya Matondo, les amis de ya Matondo. Mais avant natiela bino na koloba, permettez-moi un peu de parler français parce que je vais expliquer à ceux-là qui ne comprennent pas le lingala, parce que la pasteur Moïse Mbiye, il est quand même connu. Alors, Yamatondo dit que depuis que le pasteur Ben, celui qui est décédé en Afrique du Sud, on l'avait assassiné et tout, le pasteur Moïse Mbiye n'est jamais parti là-bas pour réconforter la maman du pasteur. Elle renchérit, elle dit que, elle rappelle, elle dit que le pasteur Clovis et le pasteur Ben sont tous des grandis à l'église Cité Bethel. Clovis, tout comme Ben, ont travaillé depuis que les papas de Moïse Mbiye étaient en vie. Ils ont participé à beaucoup de choses. D'ailleurs, la mort de Clovis, la femme de Clovis, quand Clovis était très malade, elle voulait parler en disant que si mon mari décède aujourd'hui, c'est à cause de Moïse Mbiye. Il faut demander au pasteur Moïse Mbiye qu'est-ce que lui et mon mari avaient fait ensemble pour le ministère Cité Bethel. C'est qu'ils ont eu à partir quelque part, faire des gris-gris, et ça n'a pas marché, il est retombé, son mari a pris ça, je ne sais pas. Ça se trouve dans cette vidéo que je vais vous proposer tout à l'heure là. Parce que tout s'est dit là-bas. Moi, je ne fais que faire une petite partie en français. Elle renchérit, elle dit que le pasteur Moïse Mbiye n'est pas parti personnellement parce que selon le rumeur que nous avons reçu sur les réseaux sociaux, le pasteur Moïse Mbiye a saboté ces deuils-là. Non. Dans la vidéo, on dit que le pasteur Moïse Mbiye n'est pas parti personnellement. Bon, ça semble être une mauvaise chose parce que ces deux personnes-là, bon, la personne qui est déjà partie avant, la seconde personne qui est le pasteur Ben, qu'on a assassiné en Afrique du Sud, semble être proche du pasteur Moïse Mbiye parce qu'il les faisait monter, pardon, à l'estrade, à l'église là-bas. En tout cas, altar, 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 en français, je ne sais pas. Là, le podium, podium, voilà, podium. Au podium, il est présenté. C'était pas une personne très, très lointaine, c'était une personne proche du pasteur Moïse Mbiye. Alors, pour la maman de Ben, serait comme un réconfort de voir le pasteur Moïse Mbiye partir personnellement, toucher cette maman-là à la main. C'est ce qui pense qu'il y a vraiment anguille sous roche. Mais le pasteur Moïse Mbiye a quand même envoyé deux personnes auprès de cette famille-là. En disant ceci, le pasteur Moïse Mbiye a demandé qu'on fasse un passeport à la maman et deux autres personnes de la famille pour que ces personnes-là viennent enterrer leur frère ici en Afrique du Sud. La maman aussi dit non. Moi aussi, je ne veux pas partir en Afrique du Sud. Je veux que le corps de mon fils vienne ici au Congo, qu'on l'enterre ici au Congo, que j'ai une place où à chaque fois j'ai besoin d'aller voir mon fils, j'ai besoin de me recueillir, je vais aller recueillir sur la tombe de mon fils. Je ne veux pas partir en Afrique du Sud. C'est cette place-là, c'est cette partie-là que les deux ne s'entendent pas. Incompréhension totale. Pourquoi le pasteur Moïse Mbiye ne veut pas que le corps de Ben vienne à Kinshasa? Compliqué, parce que si on commence par le passeport, les billets de ces trois personnes-là, ça ne sera pas moins de 4000 $, parce qu'il faut acheter aller-retour, aller-retour, aller-retour. Si on prend les billets les plus moins chers, ça sera dans les 800 $, aller-retour, 800, 800, 800, ça fait déjà 2400. Si on prend un petit montant là de collation qu'on va donner, le pasteur Moïse Mbiye peut dépenser dans les 5000 $, si c'est peu d'argent, dans les 5000 $. Or, pour que le corps de Ben revienne au Congo, on demande 30 000 rands. The Undertaker demande 30 000 rands. Si c'est beaucoup, c'est 40 000 rands. Mais généralement, c'est dans les 30 000. Alors, si on fait la conversion, 30 000, ça va dans le 1800, 1900 $. Le corps va revenir, cercueil, billets, tout, dans les 30 000 là. Oui, nous avons déjà eu à rapatrier des corps ici, on sait combien ça demande. Si c'est beaucoup, en tout cas, c'est 40 000. Mais ça dépend des Undertakers. C'est dans les 30 000, 35, 40 000 rands. Je crois mettre 2000 $, 2500. Et puis la famille aussi, parce que vous savez que dans chaque famille, on n'enterre pas une personne, une seule personne. C'est toujours les cotisations par ici, par là. Mais dans la vidéo, on insiste, on dit que la famille est tellement pauvre, mais que le pasteur Moïse Mbiye veut que la maman et deux autres personnes voyagent en Afrique du Sud. Elle évoque encore un autre problème, l'état, pardon, de santé de la maman est médiocre. Et puis elle a grandi, aza mokolo. Elle a pris de l'âge. Elle ne saura pas faire ces longs voyages. Pour elle, elle s'est dit que pourquoi enterrer mon fils dans une terre étrangère? Je veux qu'il revienne ici. Alors, namoni ata problème oyo bakoswanela wana te. Je n'ai pas vu où est le grand problème dans ce que cette dame est en train d'expliquer. Peut-être la présence du pasteur Moïse Mbiye, ce qui était le plus important, parce qu'il y a certaines choses, ça ne demande pas seulement l'argent, il faut. Moi, présence, c'est ça, la bien. Mais place, il y a que bakoswanela neti nini, neti pasteur Moïse Mbiye, vous allez vous chamailler comment avec cette famille-là? Parce que si, par exemple, vous remettez, par exemple, une enveloppe de 10 000 dollars, le corps là va venir au Congo et on va enterrer ça. 10 000 dollars, c'est beaucoup d'argent pour enterrer quelqu'un, même si le corps va quitter ici. Déjà ici, à partir de l'église, on va faire des cotisations. Et puis, na akoya sans problème. Donc, quand j'ai écouté la vidéo, je me suis dit, il y a un anguille sous roche. Spirituellement, il y a un problème. Parce que deux personnes d'une même famille qui priaient à l'église Cité Bethel, qui étaient proches du pasteur Moïse Mbiye, qui, déjà quand Clovis décédait, on disait qu'il faut demander au pasteur Moïse Mbiye, il connaît la mort de mon mari, c'est la femme de Clovis qui avait dit ça, selon les dires de la dame ici, moi, je n'invente rien. Alors, l'autre là aussi est décédé. Pourquoi le pasteur Moïse Mbiye ne voudra pas que ces corps-là viennent alors que c'est la volonté de la maman qui a mis cet enfant-là au monde, que vous voulez, vous êtes prêt à payer l'argent seulement pour quand la maman va partir que ces deux personnes-là, mais pas pour payer l'argent pour que le corps revienne? C'est contradictoire. Moi, je ne vois pas là où il y a un grand problème dans cette histoire, à moins que ce soit un problème spirituel. Hein? À moins que ce soit un problème spirituel. Sinon, le problème physique, ce n'est rien. Vous voulez faire partir la maman. Maman dit non, moi je ne partirai pas, je veux que le corps de mon fils vienne. C'est la même chose pour moi. Mais pourquoi est-ce que les deux ne s'entendent pas? Pourquoi amener ces problèmes-là sur les réseaux sociaux, qu'on donne ça à un chroniqueur, une personne du TikTok pour en parler? En tout cas, personnellement, si on regardait cette histoire-là physiquement, je dirais que c'est seulement une incompréhension. Et ça n'a pas incompréhension. Si ceux qui bafandi bien, ils vont s'entendre. Et puis, corps wana eya nango sans problème. Parce que maman wana aza na souci ya mwana bakunda ye. Parce que on dira que le pasteur Ben a ses enfants, baza déjà mwa mikolo, entre parenthèses, ndenge fille oyo alobi, bakokola, ou soit après la maman voudra peut-être rentrer au pays, aotikala ye moko awa. Pourquoi ne pas seulement ramener ses corps au Congo? Et bon, je sais pas si c'est comme ça aussi ici en Afrique du Sud, quand quelqu'un peut-être babeti ye masasi, bazwa quand même mwa temps moke po basala mwa baenquête, baluka bayeba c'était comment, c'était comment, et après bakopesa bino corps, bokunda na bino, mpe so bolandeli yango, bokoki mpe kozwa mbongo na gouvernement ya awa. Balandelaka yango, boyi mpe kozwa mpe mbongo, boyi mpe kozwa mpe mbongo. Mais on n'est pas là, on est que pourquoi est-ce que le pasteur Moïse Mbiye refuse? Soki ekomi point ya corps wana ezonga, mama wana asengi, pasteur Moïse Mbiye azolinga te. Il est qui dans cette famille là pour qu'il s'interpose na corps ya mwana na bango ezonga? Aza kaka après kaka ya kopesa kaka passeport kaka na deux personnes baya lokola délégation mpo ya kozongisa corps te, alors que eza nango kaka peu près bamême montant. Contradictoire, beaucoup de complications. Bon, je sais pas, mpo na ngai, so totali likambo physiquement, eya nango kaka incompréhension. So basoli na bango bien, bakoyoka na corps wana ezonga sans problème, parce que kozongisa corps awa, bamontant ezalaka imaginaire te. Bamontant ezalaka déjà, baandateka bazalaka wana déjà, bayebi ke boye so elingi ezonga boye, kozonga na vol, bayebi procédure nyonso ya kozonga ne sans problème. Eza ta complication wana te, eza nango ata complication te. Naotiela bino quelques vidéos oyo naza nango awa, mais eza mawa, eza mpasi. Bapasteur na biso bazokotaka na baproblème. Personnellement, likambo ya pasteur Moïse Mbiye eza nango mpenza wana te, parce que soki ki bapesa oyo déjà église ya Cité Betel, yo ndo gérer institution wana, c'est-à-dire que ozobénéficie na bafruit nango nyonso oyo ezali ya lokwa pasteur Marcelo te. Alobi là-bas on signe les engagements et puis là-bas l'église mère contrôle les finances et tout consort. Est-ce que c'est pareil avec l'église du pasteur Moïse Mbiye ici, Cité Bethel ici? Parce que Cité Bethel, c'est quand même une grande communauté. Est-ce que la communauté de l'église Cité Bethel Afrique du Sud a cette impossibilité-là de rapatrier le corps de leur pasteur pour le Congo? Beaucoup de questions qui me traversent un peu l'esprit et tout. Mais si cette famille-là a beaucoup fait pour l'église Cité Bethel, moi je pense que pour le pasteur Moïse Mbiye, c'est quand même un cadeau à remettre à cette maman-là, en tout cas sa dernière volonté, maman wana azwa yango. Eza mpe kaka lipamboli mpona pasteur Moïse Mbiye. Reste ya savoir soki eza na likambo moko spirituel te ebatami na se wana. Alors, coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love, bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique sur la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez, partagez. Je vais vous laisser toutes les vidéos que j'ai. Je vais commencer par la vidéo de Yamatondo. Là où il était en train de bien expliquer. Là, si photo maman ba bene abeti solo na et ça tout ma lili, mais j'ai pas le choix. Et ça là vraiment compliqué. Et puis non, c'est la vidéo ya grande dame ndenge expliquaki les deux vidéos wana, bolanda yango mpe boyeba likambo ebandaki wapi, eke wapi, ezotourne wapi. Babeti ye masasi déjà un an awa na Afrique du Sud. Babetaka motu masasi pamba te, babetaka. La preuve ane que ntango babeti ye, ye kaka nde babomi, babomi motu mosusu te. C'est-à-dire que c'était une mort préméditée, des gens ont été payés pour lui tuer, c'était déjà ça déjà, parce que babomi moto azali mpe babomi ye kaka. Donc ordre epesamaki, mbongo epesami, baboma kaka ye. Il avait quel problème? Quelle est la personne qui l'a fait tuer? Il avait quel problème? Abimaki na mwasi ya nani? Adefaki mbongo ya nani? Nani alingi motu na ye na se à tout prix? C'est ça maintenant la question, il faut aussi se poser. Le reste, on va se retrouver dans les commentaires. Suivez la vidéo, moi également je suis avec vous, suivez. Le couple pastoral Ekoudji du groupe Corps du Christ International Montagne de l'Éternel organise une journée de louange, d'adoration, d'évangélisation et de délivrance avec Maman Laure Mbongo. C'est pour vous inviter à une grande journée de louange et d'adoration qui se tiendra à l'église Montagne de l'Éternel à Mas. Le pasteur Gédéon Mundele, l'homme de fait, et la sœur Emmanuela, la fille de la maison. Alors cet événement est organisé pour ce 10 mars avec pour thème. Ramener le cœur de son peuple à l'air Dieu, tiré dans Malachie 4, verset 6. Alors, venez sur cette adresse 47 bus avenue Abattoir, quartier télévision commune Massina, Petro Congo. Référence Saint des derniers jours, arrêt abattoir. Alors, pour tout contact, appelez le plus 243 89 67 056 34 et les plus 243 99 33 055 59. Venez célébrer avec nous. Boya tosangana elongo tokumisa Yesu na Mama Lor Mbongo ekozala esengo makasi. Kobosana koinvite ndeko na yo te. Nzambe apambola bino. Soyez bénis. Venez nombreux ce 10 mars. Que Dieu vous bénisse. Bye. Omeminga likolo omonisinga nkembo na yo. Nous sommes les victorieux. Victorieux. Nous sommes victorieux. Nous sommes les victorieux. Victorieux. Nous sommes victorieux. Ah. Mama oyo basalele passeport. Mama oyo bozomona. Ok? Banda ebembe ebandi, Pasteur Moïse atie lokolo pa na bango te. Faut boyeba. Banda babeta Pasteur Ben Masasi oyo azala mosali banda Papa Mbiye azala kino akufi kino lelo aza mosali na cité Bethel. Pasteur Moïse Mbiye ndenge ezalaka kaka mosali no aza mosali abanda kosalela Nzambe wana ngai nazoyemba kutu na bandi mambo ya oteya te babeti ye masasi normalement faut Pasteur Moïse Mbiye oya ok na nde ya mabe te tolongola noki pasteur na bomoto totyango na bomoto nazala nazala bana papa mbi azala tozala na tobetaka bamaboko eh, tozala naza serviteur naza ti papa mbi akufi pasteur Moïse akomi naza serviteur ti bopesi nga église naza serviteur alors mutu wana babeti ye masasi mama na ye na bandeko na ye babotama na famille ya 10 personnes ok na famille Kazadi oyo baza 10 personnes papa moko mama moko alors pasteur Moïse Mbiye nana alongoli makolo na ye te akende omona la pauvre oyo oyo akende otala mama oyo esika avandaka kotala ke ah mama oyo aza mpe ndeko na ngai na okasayen premièrement de deux abungisi de bato na eglise na biso de basali ya Nzambe oyo babandaki koservir na etonga oyo tata na ngai atongaka. Mwana ye moko ya mokolo azalaki coordonnateur akufa kaka boye na maladi moko boye mysterieux. E mwana na ye mosusu après 3 ans babeti ye masasi nakenda ata amona ata ngai e nakitisa ata motema tosolola boye. Pasteur Moïse Mbiye atikali kotia lokolo te. Atindi quelques personnes bakende omona mama. Mais ntango bakomona mama eloko nini balobi na mama? Balobi na mama basalele passeport akoluka na deux personnes bango mpe kote église baotinda na deux pasteurs bakende kokunda ye na Afrique du Sud bakende mama bakende na Afrique du Sud bakende kokunda ye et la famille ezosengaka eloko moko mama oyo alobi ana posa nzoto ya mwana eya pasteur Moïse tellement nalingako mingi nalingi koloba babiloko mosusu oyo ekoshoke te pas mpo na nga mais par rapport ya ndeti papa Clovis Cordon makambo oyo mwasi na ye aloba na famille Kazadi ntango aza hospitalisé azobela maladi ntango mwasi na ye azwi secousse abi botuna makambo basala na Moïse boloba na mwana bino aloba vérité aloba même po tosi nalingi koloba biloko wana te parce que je t'aime beaucoup. E naza na respect mingi envers yo. Nalingi koloba biloko oyo te bapage bakozwa etambola non je ne veux pas. Mais longola nao ki pasteur, vanda yo moko etant que moto raisonner. Famille moko ekufela ya na leki propre, basali ye tonga ya cité Bethel après 3 ans. Bokozala comment? Et mosali na Nzambe, tu sais pas comment présence na yo elingaki ozala kinini na famille oyo. Mokolo mwana alobi pasteur aya na posa mwana na ye aya, nzoto ya mwana na ye ezonga na Kinshasa, alingi mokie mokie akendaka kotala mwana na ye. Afrique du Sud yango oyo toyaki awa awa salon le petit moto akoti bakate suki babeti ye masasi, moyen nalakisa bino eza te. Ah, azoningana, ah, azoningana, ah, azoningana. Oza makambo ya Ah, elongi na ye sikoyo epanzani boye ekoti, ok, epanzani boye ekoti, bato baofilme. Du coup famille baza na bango, baza na eloko te. Pasteur Moïse, tomona yo okabelaka bato même bavoiture, papa, okabelaka bato même bavoiture. Moto abandi kosambela na église banda ntango papa na yo azalaki ya momo de mon cœur. Lelo oyo babeti, akufi na liwa moko ya somo boye. Yoka mawa mpona mobola oyo. Pasta, présence na yo komona ata mama wana kosimba ye na loboko, koloba na ye ke oza na elongo, pasteur, ekosala bien. Mama oyo aza mobola, mama oyo aza mobola. Koloba ke basalele passeport, amema na deux personnes bake okunda mwana na Afrique du Sud, eza lokola sabotage. Mosali na Nzambe, Mama Tondo, nga pasteur oyo ayeli nga na ndoto juste après son assassinat. En bon, Joël, tinda invitation ya koloba ndoto yango ezalaki nini. L'homme de Dieu, mama oyo aza na posa mwana na ye, aza na posa mwana na ye, nzoto ya mwana na ye ya na Kinshasa. Alingi à chaque fois avandi akendaka kotala mwana ye. Kosala boye te. Comportement na yo na ndenge oagir eza bacomportement lokola ya moto ayebi likambo, et surtout na Baluba, comportement ya moto asali likambo ya mabe pa motu apusanaka te. Pardon, nalingi nakota na niveau wana te. Nzambe na nga, eza ya niveau na nga te. Je sais pas, naloba bêtise te, naloba bêtise. Pasteur Joe, toyoka no ndoto ya Joe. Wapi yo? Bato baleki ebele, batindi bainvitation. Wapi Joe ya koloba bandoto na yo awa? Non, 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 je dois me réserver. Ça, c'est un homme de Dieu quand même. Tout ce qui est kopelisa moto, non. Pasteur, ya solo mpenza, moto abanda koservir reconnaissance wana, komonaki azala ntango yo ozoyemba, oh, Nzambe na nga wana, makambo église, bango baza kosokipe na papa Mbiye. Ye mpenza omoni ata mama na ye te banda babeti ye masasi, nzoto eza kuna. Famille baza ta na possibilité ya koyesa linzaka na ye. Mbote bandeko babolingo, certainement vous allez très bien, moi ça va par la grâce de Dieu. La mifa epesi pasi pe mawa. Il est tard na osala video oyo parce que nakokaki kokanga motema te. Nini? Toza biso nyonso courant ya liwa ya pasteur Ben na Afrique du Sud oyo bauta kobeta masasi na mutu. Aza pasteur ya Cité Bethel, aévoluaka na communauté ya Cité Bethel na Afrique du Sud. Et akoli na Cité Bethel et baconsacré na Cité Bethel. Ndeko, famille eleli. Mama na ye aza en vie, mama aza na Congo. Aza na mposa amona ebembe ya mwana na ye. Biso nyonso toyebi tokendaka libanda ya mboka e, na ba raison songolo pakala oyo biso nyonso toyebi. Mais e, ba Afrique du Sud, pardon, ezali mboka na biso te. Donc bene congolais, famille na ye baza na Congo. Mwasi na atikali na souvenir ya mabe, alobi akovanda na mboka wana te, faut azonga. Motuna etunami, mama na Ben atuni, alobi: sikoyo soki bokundi Ben kuna, bino boye kozonga, ya kotikala ye moko, ekozala malamu ebemba bene ya Congo. Famille na possibilité te, basengi lisungi. Bakokende wapi to mpe bakosenga epa na nani? Soki na visionnaire to mpe na mokolo cité Betel te. Quand je dis mokolo, tokocomprendre la tête, la tête et, pardon, la tête ou encore en tête ya cité Betel. Toyebi yango biso nyonso, ezali pasteur Moïse Mbiye. Mais mawana ya mpasi eza ke famille eke kosolola na pasteur Moïse mpona akunda Ben to mpe azwa charge ya funéraille, ya matanga ya ebembe ya Ben mpona eya na Congo. Pasteur Moïse Mbiye ayebisi bango ke aza na mbongo te. Bandeko baleli, bayoki mpasi nde batali likolo, batali na se, bakosala neti nini? Soki kosenga lisungi te, bisika oyo bayebi ke bakoki kozwa lisungi, kobenga balobeli na baréseaux sociaux oyo bakopase message na mokili mobimba mpona basenga to mpe balomba partout dans le monde entier que les gens puissent les assister, parce que elikya bango batiaki epa na pasteur Moïse Mbiye. Mais malheureusement, Mbiye va leur dire ke aza na mbongo te ya kozwa charge ya ebembe, ya matanga ya Bene, mpo Bene ebembe ya kini to mpe mpo akunda Bene. Alors bakontaktaki mamu e bavoice ezali. Faute de temps, awa na tiaka mpenza banini te, parce que les gens déjà déclarent 10 minutes eleka ebele. Bodouble vitesse, hein? Tukombo botriple, hein? So ozolanda, omoniki eza malembe, na droite na yo eza na place moko fina mpo matia vitesse. Voilà, balobi na mamu Kalala: topesi yo permission e récoltele biso mbongo to mpe salela biso cagnotte, ndenge balobaka, bandeko bapia mbongo epai na yo, parce qu'aza parmi ces personnes fiables e oyo bato ebele bayebi mpe bapesaka confiance. Oyo nyonso komonana ekosunga biso mpona kokunda ndeko na biso, surtout mpona koorganiser de façon ke ebembe eya na Kinshasa. Ntango ngai nayoki message to mpe mbela yango, nalobaki: pourquoi navanda nie naye mpe na etando na ngai awa napesa message na bao balingaka nga, na bao balandaka nga, na bacongolais bapatriote ya solo, na bana Nzambe, na bato ya mitema malamu? Bible ezoloba: pleurer avec ceux qui pleurent. Tozolela pasteur Ben biso nyonso parce que eza makomi moto ezoloba na biso mpe ezosenga na biso tokabola mawa na baye baza na mawa. Famille esengi lisungi, baza na mbongo te, baza na makoki te, baza na bapossibilité te. Nyonso ekoma to na motema. Ndeko, soki oza na possibilité kotinda yango directement na Afrique du Sud, okozala malamu. Numero ya mamu eza na chaîne na ye, okobenga mamu, mamu international. Famille epesi ye permission parce que c'est une personne de confiance. Botinda bacontribution na bino mpona bakunda pasteur Bena. Quant à pasteur Moïse Mbiye, pasteur Moïse nebu kolanda video, natya na élément moko oyo pasteur Moïse abanda kopambola pasteur Bene, bato bamona, bayoka. Po peut-être les gens vont croire que ntango mosusu bazalaki na babenga yango nini, na relation ya bien te, ntango mosusu bandosola te, bandoyokana te. Non, Ben était un homme de bien. Bato nyonso baza na batémoignage na ye. Azali motu moko azali rancunier te. C'était vraiment une personne docile. Au fait, il vivait en paix avec tous. Il y a pas longtemps, avant azonga Afrique du Sud, azali na Congo, akendaki kosanzola Nzambe na église na ye, Cité Betel. Bakutanaki na pasteur Moïse Mbiye, mpo bazalaki bien, banda kosolola bien. Bozela na Mombula Nzambe akundama Moïse Mbiye bien na mbongo te. Pasteur Ben, viens, s'il te plaît. Mobateli Ben, yaka, na bondeli yo. On va rendre ministère, tiens-toi debout. Telema. Je sens Nazoyoka une bonne onction prophétique ici. Epaka moko ya malamu ya lisakwa awa. Une bonne onction prophétique. Bonjour mamu, nga nazali mwana ya mama leki ya pasteur Ben, mwana ya mushi ya Liliane. Bon, wana eza tante, cousine, je sais pas, tante ou cousine ya pasteur Ben. Ntango azosola na mama po apesi permission, mpo asenga ye lisungi, mpo apesi permission, bakoki kozwa mbongo. Bon, vite moyen nga na poste yango to natiela bino yango nyonso eza te. Natiela bino kaka extrait ndenge pasteur Ben abanda, pasteur Moïse Mbiye abanda kopambola pasteur Ben. Pasteur Moïse Mbiye, soki oza na mbongo te, pourquoi pas koyebisa ata bana ya Cité Betel bacotiser? Parce que Cité Betel eza communauté monene. Bacotiser mpona baobsèques ya pasteur Ben oyo azalaki mwana mpe ya Cité Betel. Pasteur Moïse Mbiye, na oloba noka maloba mibale, peut-être misato. Yesu avant nzonga atikelaka badisciple mission ya kosala mokili mobimba badisciple. Yo, étant chrétien et étant disciple ya Jésus, oza na mission ya kosala mokili mobimba, ya kosala bato nyonso na mokili badisciple. Or toevangelizaka mpo bato bakóma badisciple na oyo ekomami kaka te que il est écrit, mais aussi par notre conduite. Lolenge na biso ya kozala eza évangélisation mobimba oyo ekopusa bato pene ya Nzambe mpe ekokimisa bato pene ya Nzambe. Pasteur Moïse, mokili mobimba bayebi ke oza parmi bapasteur oyo bapambwami na Congo, oza parmi bapasteur millionnaire. Koloba koza na mbongo te mpona kokunda Ben, tout le monde sait ke eza mambo ya solo te. E okotisa nini na mitu ya bato mingi ya koloba ezali, mais eza na ntina te. Pasteur Moïse, ntango ozoloba koza na mbongo ya kokunda Ben te to ya kopesa te mpona baobsèques na ye, pendant que mokili mobimba bayebi ke Mbiye aa na mbongo, okotisi nini na mitu ya bato? E bato bakoloba nini? Owa mwana Nzambe, owa mosali na Nzambe, oza disciple ya Yesu, bato bakoya epa na Nzambe mpo na yo to bakoya te? Wana ya motuna, biyano ya yo kaka. Bandeko, je crois message eleki. Tokunda pasteur Ben. Na profite mpe na lance mbela epa pasteur Mike Kalambai. Ben, c'est ton frère, bovanda na ye ndako moko. Bible ezoloba tolela na bayeba kolela. Peu importe badivergence oyo bokoka kozala na yango na pasteur Moïse, oyo bato nyonso bayebi mokili mobimba, mais étant mwana Nzambe to bana Nzambe, na ntango ya pasi nde place bayebaka certainement tozo appartenir na nani. Cette affaire vous concerne, faites quelque chose. Les amis, partagez cette vidéo, que Dieu vous bénisse. Mbote bandeko babolingo, Nzambe apambolela ngai bino. Ezali nga bino la gardien du temple, le trouble qui trouble. Et bon week-end, toza déjà vendredi, donc ça va yinda week-end oyo, ça va yinda. Badossier nde badossier, tala bafarde ngomba. Nzambe abatela la mifa. Tobetaki lisolo ya liwa ya pasteur Ben, je crois plus ou moins 2 jours passés. Nayaki nasenga lisungi na bato ya mitema malamu mpona contribution to mpe cotisation, et tozocontinue kosensibiliser. Appeler mamu ba pona bato bazali et surtout en Afrique du Sud. Bon, même na Europe, hein, ba, partout parce que ebembe eza kuna, il faut ba rapatrier yango. Donc faut baokangisa bambongo. Numéro ya Mamo International eza na chaîne na ya YouTube. So okoti na YouTube, obeti Mamo International, omona ekobimisela yo chaîne ya Mamu. Numéro na eza wana, nabosanaki kozwa yango mpona apesa bino, mais eza facile ya kozwa, ya koretrouver. Oso tokokomelanga inbox, natindeli yango mpona bacontribution na bino mpona kosunga ndeko na biso. Ok, ici il s'agit pas seulement des chrétiens, eza makambo ya amour du prochain. Nazwi bafeedback par rapport ya émission eya mpasi, eza mawa. Nabengi bandeko ya Afrique du Sud, bandeko batindeli ngai même baconférence entre famille ya mowei na bandeko baosala mosala na média, tout ça, ndenge babandeki kosolola mpona koluka ndenge nini basalela makambo yango. Nayoki juste en passant mambo ezaka mpasi, eza mawa. Balobi boye, Cité Betel eza autonome. Soki mutu asepelaka na Cité Betel to pasteur moko awuta kuna, asali église na komba Cité Betel, asaleli doctrine na Cité Betel, mambo nyonso ekoleka kuna ezodépendre na ye moko mpe tali kaka ye. Donc Mbiya aza na raison to mpe plein droit soki alobi ke akoassister ou pas. My goodness, en fait je ne comprends rien du tout. Eloba nango tato Jamal, je suis perdu. Pasteur Ben auta Kinshasa, mpo bato balobi ke no, Cité Betel ekabwana déjà, ekóma biteni biteni. Donc eza na bacité Betel mosusu edépendaka na Moïse Mbiye te. C'est tout à fait normal soki keno babandaki koyokana te. Matande, je rêve ou quoi? Nautaki kotiela bino video ntango nasalaki émission ya pasteur Moïse Mbiye azoprésente pasteur Ben na église na ye. Prophète Ben abinvite ye liboso, alobi ke azosentir vent prophétique ya sika. Bomonaki to bomonaki te? Siko baswanaki jour nini? Babundaki mokolo nini? Bakabwanaki mokolo nini? Babebanaki mokolo nini? Oyo Moïse Mbiye aza na raison to mpe na droit ya kosoutenir te to mpe ya koparticipe te, na ocomprendre eloko te. Non seulement ça, bon, sikoyo l'amour du prochain, bolingo, l'amour du prochain oyo bapasteur bateyaka biso na Bible, ya kolela na baye bakolela, ya koseka na baye bakoseka, ya kosunga moto aza na pasi. Au fait nazo comprendre eloko te. Je sais pas, vous voulez dire quoi par là? Bato mosusu bayebisi nga mare, mais attendez, soki eza bongo nde bazoloba bongo, sikoyo frère ya pasteur Ben oyo akufaki na maboko ya Moïse Mbiye, parce que est ce que boyebi ke frère na ye propre azalaki caissier, soki nabosani te, ya pasteur Moïse Mbiye ya Cité Betel oyo ya Siloe, oyo pasteur Moïse akambaka? Est ce que vous êtes au courant? Boyebi akufelaki wana na matanga na ye mpe balobi Moïse Mbiye acontribua te. Là maintenant ça fait réfléchir, hein? Toloba nini? Asalaki nini? So azalaki bon na ngai natuna, nalingaki mwasi na ye bo pasteur Moïse abala te. Siko wana pasteur Moïse acontribuaki te, pourquoi? C'est la famille, famille moto elobi nga te, famille moto elobi ngai te. Namoni bato bafingi ngai, ondire ngai moto naye kocréer makambo ngo, naye koinventer makambo ngo. Famille moto elobi ndeko na bongo akufeli na Kisasa, azalaki caissier ya Mbiye, akufeli na maboko ya Mbiye. Mbiye asala mpe kaka eloko te. Sikoyo eloko nini ezopousse to mpe ezotinda ye asunga bandeko te oyo baza kokufa? Ça fait réfléchir, eh? Bato déjà bandi kointerpréter, bino boyebi congolais na kointerpréter, eh? Bayebisi ngai mare, soki moto alekisi moto na kisi, ça dépend ya bacondition. Mosusu akozwa charge ebembe, mosusu akozwa charge te, parce que soki azwi charge ebembe, eza neti asombi liwa ya moto wana. Ah bon, wana eza nde bato bakomo interpréter, parce que attendez, eza na explication te. Moïse Mbiye azangi mbongo te. Siko nini yango ezopekisa ye soki ba oyo aye bakufi asunga te? Boyebi Eric oyo ayembaka Total Adoration, hein? Je crois toyebi frère Eric auto kufa ya plus ou moins un an passé, exactement un an. Je crois kufa na mars ya année passée, une année juste ekoki, na Afrique du Sud. Salaka AVC na kati ya motuka. Eric basalela ye bacotisation na Afrique du Sud mpona basala baobsèques na ye. Moïse Mbiye acontribue te. Siko motuna ezotunama parce que dossier wana ezongi susu. Bino boyebi Eric, frère Eric oyo asa ayemba Total Adoration, oyo esala mama na succès ti lelo ebougeaka. Banzembo yango ezalaka so nini? Matanga na kita lelo, Nzamba Mbiye, moto adedikasa abwaka Mbiye, Nzamba Mbiye makasi, eloba ata bakino mankansi, Mankiansi akufi. Bandeko, Moïse Mbiye asala eloko te, ata 1 centime, 1 rand ekenda te. Sikoyo ye mpe babebanaka, ata soki babebanaka, lui étant son père, sérieux kaka ndenge frère wana bato nyonso bayeba ye mpona Total Adoration oyo ya Cité Betel ya pasteur Moïse Mbiye. Tozala bato ko sikoyo babiloko boye, ntango tooloba tobimaka mabe, Na nini? Ntango tooteya bato Nzambe, ntango tooteya bato Yesu, ntango tooteya bato Bible, eke biso moko toza incapable ya kosalela yango, siko pourquoi tokoteya bato? Pourquoi tokoteya bato? Mwasi ya Eric, pendant que je vous parle, akoma kovanda epai ya grand frère na ye na bana, alalaka na salon. Elle souffre tellement. Babeteli nga, bayebisi nga mama mwana na ye, mwana Eric ya liboso, akata classe parce que mbongo afuta minerval eza te. Nasoli na ndeko moko, alobi: bon, grande dame, nga naza mpe millionnaire te. Na Afrique du Sud bafuta classe chaque mois. Nameka kofuta une fois, avec tout ce que j'ai comme responsabilité, nakoka te. Mwana akata classe. Dites-moi, boyebisa ngai. Certainement baloba soso: ah, wana eza baresponsabilité ya Mbiye te, ta ye Mbiye te. Ok, problème te. Eric akufa, yembaka Total Adoration, Mbiye asala eloko te. Ben akufi, Mbiye alobi akosala eloko te parce que azali na mbongo te. Bon, ndeko moko asambelaka na Cité Betel, Afrique du Sud, alobi ntango babengi pasteur, pasteur atuna ye bango, ayebisi bango: ok, d'accord, bolingi na rapatrier ebembe. Sikoyo soki eye awa, ekomi mpe suku makambo mosusu ya bamatanga, matanga ekosalemela wapi? Na kozwa charge. Mais papa wana ya problème te, aa na famille na Kinshasa. Non, soki omoni ke yo kozwa charge ya matanga te, mais néanmoins soki kosoutenir to mpe kosunga ebembe ya, le reste eza likambo ya famille, parce que il a une famille. Ebemba, leta kutu, leta esombaka ata cercueil, bato basangani mpe soki na sa nzete, soki wapi, basololi, batala nde nini koleka bongo. Moto wana famille na Kinshasa, sauf que non pas l'argent mpo ebembe ekita na Kini. Soki ozali na possibilité kosala yango, osali papa, le reste eza makambo ya famille. Ye apose kaka question wana, epo après suki wana esili wana, alobi ane na mbongo te. Siko boyebisanga nano bamakambo boye. Siko tata oloba ngo, tobimaka mabe ya solo wana, Bible elobi bolingo. Yesu ava azonga, atikaka mobeko kaka moko: tolingana biso na biso. Bon, leçon nga na ye kaka na pesa yo moklisto ozolanda ngai: et aimez-vous les uns les autres afin que bayebaki boza ya nga. De so moto ana bolingo te, seke aza ya Nzambe te. E bolingo se pouvoir na baœuvre na baacte. Soki baœuvre na baacte eza te, seke bolingo eza te. Siko tomituna. Le couple pastoral Ekoudji du groupe Corps du Christ International Montagne de l'Éternel organise une journée de louange, d'adoration, d'évangélisation et de délivrance avec Maman Laure Mbongo. C'est pour vous inviter à une grande journée de louange et d'adoration qui se tiendra à l'église Montagne de l'Éternel à Le pasteur Gédéon Mundele, l'homme de fait, et la sœur Emmanuela, la fille de la maison. Alors cet événement est organisé pour ce 10 mars avec pour thème. ramener le cœur de son peuple à l'air Dieu, tiré dans Malachie 4, verset 6. Alors, venez sur cette adresse 47 bus avenue Abattoir, quartier télévision commune Massina, Petro Congo, référence Saint des derniers jours, arrêt abattoir. Alors pour tout contact, appelez le plus 243 89 67 056 34 et les plus 243 99 33 055 59. Venez célébrer avec nous Boya tosangana elongo tokumisa Yesu na Mama Lor Mbongo ekozala esengo makasi. Kobosana ko inviter ndeko na yo te. Nzambe apambola bino. Soyez bénis. Venez nombreux ce 10 mars. Que Dieu vous bénisse. Bye. Omeminga likolo, omonisingaki mona yo. Nous sommes les victorieux. Victorieux. Nous sommes victorieux. Nous sommes les victorieux. Victorieux. Nous sommes victorieux. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.